Na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosantu. Lelo ezali dimanche 10 avril 2022. Tosangani awa na circonstance nini? Tosangani awa na circonstance ya clôture ya centenaire. Parce que soki toyebi eloko ememi biso awa ndenge tokoyeba pe ko situer matei na biso. Centenaire pona nini lingomba ebandi le 6 avril 1921 na le 6 avril 2021 ekokisi 100 ans. Depuis le 6 avril 1921 ti le 6 avril 1922 to sali déjà une année to koti na siècle ya sika to clôturer centenaire nde yango wana thème ya matei na biso ezali l'impact du centenaire de l'Église dans la vie et dans notre foi. Impact ya centenaire ya lingomba na kati na bomo ina biso pe na kati na kondima na biso. Impact nini centenaire ya lingomba ezali na yango na bomo ina biso pe na kondima na biso. Ndenge ezali momeseno na biso tobandaki na mukanda ya nzembo ya Bayuda. Nzembo ya Bayuda ezali banzembo oyo bana ya Israel babandaki koyemba tango babimaki na boumbu na Egypte kuna esika basalaki 430 ans. Babandaki koyemba yango kino na tango ya mosakoli Malaki to prophète Malachi. Ezalaki pona kokumisa pe kosanzola nzambe nde yango ebengami na Hébreu Teshilim kosanzola nzambe pe Tofilot mabondeli. Nzembo nyonso etiami na kombo ya mokonzi David. Pourquoi? Yende mokonzi ya liboso oyo abandaki kokumisa nzambe na banzembo. Kasi mutu akomaki banzembo oyo ezali Esdras na sorti ya boumbu ya Babylone oyo basalaki 70 ans epai ya mokonzi Nebukadnezar. Tango Cyrus aliberaki bango. Na banzembo yango David ayembaki 73 to 73. Asaf ayembaki 12. Kola ayembaki 11. Salomon ayembaki mibale. Moïse ayembi moko etani pe aye koyemba moko. Banzembo mususu oyo yebani bakombo te batiaki yango na molongo ya David kasi yete mutu ayembaki yango. Mingi na ba recherche to yiko mona ke non ba faire taire ba kombo ya bato oyo bayembaki parce que na culture ya ba juif mwasi azalaki valoriser te. Soki botangi batu bokotanga nombre ya basi te. Soki yo botaka ka basi na basi meme bazali 15 okoloba ngai na bota te. Soki parmi basi ozaka na mwana mobali moko okoloba nazalaka na mwana moko. Yango wana banzembo eyemba maki na basi etangamaki te. Nini ezali na kati ya banzembo? Banzembo wana ebandaki koyembama ndenge biso toyembaka kaka awa na eglise kimbangiste. Toyebi yango malamu ete biso tokobeta katolo pe tosito sosoli ke kimbangiste tozali Israel ya mibale. Ndenge kaka tokoyembaka na kati na lingomba na biso nde banzembo wana ebandaki koyembama. Biso pe tozali na banzembo oyo ezali classé selon ba catégorie, selon ba contenu. Yango wana to moderniser lisusu yango makasi
to diviser ba chorale na biso selon ba contenu ya banzembo. Soki totali lelo ezali na banzembo oyo ezali banzembo évangélique oyo yemba makana chorale des dirigeants. Tozali na banzembo ya ba supplication lokola banzembo oyo yemba makana koreki. Tozali na banzembo prophétique oyo ezali koloba makambo ya kalape oyo ezali koya banzembo ezali na jeteki. Tozali na banzembo ya ba louange pe ya ndenge na ndenge ya matanga ya ba fête ya chaque événement tozali na yango ezalaki bongo po biso tozali bana ya Israël. Na kati na banzembo oyo moyembi na nzembo oyo toponi ya 127 na verset 1 alobi nini? Soki nzambe atongi ndaku te, yo mutu oyo ozali kotonga yango ozali kosala mosala ya mpamba. Alobi lisusu mutu oyo akengelaka mboka sentinelle, soki nzambe ye moko azali kokengela mboka wana te, sentinelle azali kobebisa pongi na ye pamba, malamu batata na bamama makambo nyonso tosalaka yango elongo na nzambe. Malamu makambo nyonso tosalaka yango elongo na tata nzambe. Likambo nyonso tokosala malamu tosalaka yango elongo na nzambe. Jacques na chapitre 4 verset 13 à 15 azali ko condamner pe ko seka bato oyo basalaka ba projet sa kotia nzambe liboso. Alobi bato ebele basalaka nini? Lobi na kokende place tel, na kokende kulala kuna inane, na kosala commerce na ngai, na kozwa mbongo na ngai. Alobi tokoki kosala kabongo te, malamu toloba liboso soki nzambe alingi na kosala yango. Totangaki mukanda ya mibeko. Mibeko ya tata nzambe. Ndenge nini mibeko yaki? Tata nzambe asalaki elaka na Abraham, père de croyants. Mutu ya liboso yo asosola ke nzambe ifo azala eloko mususu, azali sanza te, azali na mai te, azali kuna te. Père de croyants. Asali na ye elaka ete libota na yo ekokende boumbu. Kuna bakosala 400 ans. Ya solo tango ekokaki bakendaki boumbu. Me bayaki kosala 430 ans. Eloko nini ememaki bango kuna? Akakolaki mubeko ya nzambe. Kata bandeke nyonso de parti ya kata banyama nyonso de parti ndeke ya tumbi yango mobimba. Tozwa likambo wana. Nzambe alaki ye bokosala 400 ans, metango bakei basali 430. Tozwa lisusu likambo wana. Tango ya kobima ya bana ya Israel, Moïse mutu atambusaki bango. Kasi tango bakomaki na ngomba ya Sinai, nde nzambe aye kopesa bana ya Israel mibeko. Kasi tango babimaki na Egypte, babimaki gratuitement mubeko ezalaki te, elingi koloba babimaki nde na bolingo ya nzambe na ngolu na ye, ezali te ke paske batosaki mubeko mawa ya nzambe kaka, mena nzela nzambe apesi bango mubeko. Likambo mususu tozwa yango wana. Tango bakomi pene ya mokili ya elaka, nzambe a ordonné batinda banongi bakende kononga mokili. Bakei kuna, bakei komona batu, balobi non. Ba géant, toko kabango te, biso toza komona na lokola mayoyo na miso na bango. Bana na biso bakotikala na esclavagisme kuna. Nzambe asepelaki likambo wana te. Pona nini? Balakisaki confiance epa ya nzambe te. Bato mibale kaka balobaki, bandeko, tala touti na epa ya Pharaon.
tokati sima ya monana, tosali makambo, tomeli mai ebimi na mabanga, tolei biloko kouta likolo, Nzambe akoki kotika biso te. Bato mibale wana, Kalebe na Yosua. Yango wana batata na ba mama, mibeko ya tata Nzambe tokoki ko néglige yango te. Mubeko lisumu ezali nini? Lisumu ezali nde le contraire de la loi, le contraire de la volonté de Dieu. Ça s'appelle le péché. Na grec nomos, yango eboti norme. Le contraire, le péché ezali anomia. Le contraire, a privatif, l'absence de la loi. Le contraire s'appelle le péché. Nzambe soki alobi likambo, yo osali le contraire na oyo Nzambe alobi, nde yango lisumu. Parce que nyonso, toute écriture est inspirée pour enseigner, pour instruire, pour corriger. Likambo wana ya ndeke ezali pona biso toyeba ke soki kaka Nzambe apesi ordre kokakola te. Tango yo kakoli osali lisumu, kosala ekobo te. Mubeko wana ezali 7e commandement, ezali na 14e verset. Kosala ekobo te. Pourquoi tolobi yango? Ba mususu ba monaka ke ezali tabu, ndenge tozali boye tolobela mubeko ya ekobo. Me batata na ba mama soki toyoki soni kolobela makambo oyo eza koboma lingomba, lingomba eko continue kobeba, pe puissance spirituelle ya lingomba ekosila. Ekobo ezali kobebisa lingomba. Lelo yo soki otali ndenge mote ya liboso ateaki, soki otali ba Sainte Lama 95% ekobo. Na longola kizemu, na bomaki libala, na salaki ekobo, eboye na boye. Kaka yango. Na ba groupe kolobate, soki omoni mwana ya kimbangisa akomi kosenga bosala ngai transfer, yazalaka na dirigeant me alingi yake na jeteki, yebaki ase azui mobali kuna na jeteki, na groupe na ye. Naza kosenga kaka transfer na longa na groupe wana, po basi ba baby sikuna ekobo. Batata na ba mama ekobo ezali lisumu mabe. Baby saki mboka oyo tozali kobenga yango mboka ya Korinte. Na Korinte bakomaki na expression bazali koloba à la corinthienne, c'est-à-dire ekobo pamba pamba. Na ekobo kuna na Korinte balobi te. Soki ekobo ya libanda nde mabe, mais soki tozali kosala ekobo biso bandimi na biso bandimi, eza problème te po ezali entre nous, prostitution sacrée babengaki yango bongo. Est-ce que na église na biso makambo wana toza komona yango te? Ekobo ezali lisumu oyo parmi mabe oyo Nzambe atumbelaki Sodome na Gomora. Ekobo ebebisaka nzoto na molimo. Ekobo ekotaka tina mikuwa. Mingi tosalaka ekobo ndenge nini? Okotambola na mwasi oyo azali mwasi na yo te, to mobali oyo azali mobali na yo te, osali ekobo. Okovanda na mwasi, ovanda na ye na ndako yaka tovanda, osala na ye mariage te, oza kosala ekobo. Koka bwana na mwasi, pe okei kobala mwasi mususu, mwasi wana okabwani na ye, osi osala na ye mariage, okabwani na ye, okei kobala mwasi mususu. Matthieu 19:5 nkolo Yesu alobi, oyo akabwani na mwasi na ye akei kobala mwasi mususu, ayebake aza kosala kindumba. Mutu na mutu amituna,
aussi o créer les mwasi na yo makambo po aussi o komi na makango lingi obala ye bokabwana ekobo ekokomisa biso liboso ya Nzambe te. Forme mususu pe ya ekobo kotala mwasi na miso ya kolula osali ekobo. Papa diangenda alobaka na mbuta moko to tata moko ye moko aza komona mwasi wana aleki mbuta mtu wana atali. Papa alobi papa kotala ka mwasi ndenge wana te, kotala ka ba mama ndenge wana te. Tango zako lula zako mono zako mwasi osali deja ekobo wana nkolo Yesu mutu alobaki boyebi ke lobami ke kosala ekobo na mwasi te. Mengai na lobi na bino kotala kaka na miso ya kolula ozako sala ekobo. Totika prostitution ezali lisumu ekoki kozala sacré te ke tosala ka yango kaka entre nous ekoma sacré ndenge ezalaka na Corinthe jamais. Mingi tozali koboma mabala na nko kilikili na Kinshasa koloba te, na Poto koloba te, na Luanda koloba te, bisika mususu boyebi na ba pastere akwe na lisumu pe bayambi ye atelemi pona nini asalaki ekobo. Banganga Nzambe mukanda ya Osée chapitre 4 verset 6 elobi banganga Nzambe bomemi ngambo. Bato na ngai bazali kokufa po mutu ya koyebisa bango makambo azali te. Oyo nde toteya na bandimi po lingomba ezwa nguya na yango ya Molimo Mosantu. Okomona likambo ya kokabola mabala kuna na commission de discipline esali 2 ans 3 ans batu bazali kobendana po ezali na baoyo bazali pour ezali na baoyo bazali contre bamususu bazali ko défendre bamususu bazali kolinga bapinir. Tozali kolinga to sacraliser ekobo. Ekobo ezali nde lisumu ebomaka nzoto na molimo. Toleki na mokanda ya baebele. Mukanda ya baebele oyo totangaki. Totangi mukanda ya baebele oyo elobi nini? Toma Polo alobi boye. Bino bolingaki nde bozala ba maître, ba lakisi, ba enseignant, ba professeur. Mais nazali kokamwa ti boye bozali nano na posa balakisa bino makambo ya mike ya ebandeli ya liloba ya Nzambe. Bokomi na niveau ata ya kolinga bomelaka kaka miliki. Zokande miliki ezali nde pona bana mike. Bino bana ya mikolo ba mikolo baliaka biloko oyo ya makasi. Biloko ya makasi nde epesaka mutu raisonnement ekola akoma mutu ya ko juger jugement na yezala juste pe akoma na discernement. Sikoyo bokomi kolinga kaka miliki oyo amelaka miliki na potopoto azali bebe yango wana bakokaka ko raisonner makambo ya makasi te. Batata na ba mama tozali na année ya centenaire, clôture ya centenaire. Yango wana tolobaki impact nini centenaire ezali na yango na bomoi na biso pe na kondima na biso. Lingomba ekoli centenaire ezali âge de référence ya maturité ya affirmation pe ya confirmation. Âge ya référence ya affirmation pe confirmation ya maturité spirituelle. Parce que tozali na lingomba. Est-ce que biso tosito acquérir maturité spirituelle? Po mutu nyonso tango akoloba lingomba ese kokisi 100 ans
Lingomba ese kokisi 100 ans. Mais na lingomba kokisi 100 ans, tala kondima na yo. Lingomba ekoli ekomi na 100 ans. Abraham abotaka mwana na ye ya Isaac na âge ya 100 ans. Ezali clôture ya centenaire, mais ezali une nouvelle page qui s'ouvre pour notre début. Ezali moment ya accomplissement ya ba promesse centenaire, parce que c'est la nouvelle page qui s'ouvre. Abraham asali 100 ans, Nzambe alakaki ki okobota mwana, mais asali 100 ans, Isaac ayaki kobota mandena 100 ans. Boko kisami ya elaka ebandi. Biso 100 ans sikoyo ekoki. Nzambe azali na oyo azali kobongisa pona esalema na kati na lingomba na biso, mais to vérifier maturité spirituelle na biso ezali ndenge nini. Soki tozali nanu lelo na posa tozonga kalisusu bayebisaka biso makambo ya mike wana ya liloba ya Nzambe, biso bato oyo tokokaki kozala deja ba maître, ba professeur, ba docteur. Yango wana batata na ba mama ndenge tolobaki na lisumu ya Ekobo, mote ya teaki la fois passée alobaki makambo papa diangenda alobaka. Oyo asalaka Ekobo azalaka lokola ebembe ya mbwa oyo zali kopola. Yango wana Thomas Paul pe alobi na 2 Corinthiens chapitre 2 verset 16 alobi tozali groupe mibale ezali na ba oyo bazali epai ya Nzambe to liboso ya Nzambe bazali solo ya bibembe. Ba mususu bazali liboso epai ya Nzambe solo ya malasi. Botanga yango na 2 Corinthiens chapitre 2 verset 16. Yo nangai tozali solo nini devant Papa Simon Kimbangu Kiangani? Solo ya ebembe to solo ya malasi? Malamu tozala solo ya malasi. Tokola kondima na biso ekola. 100 ans, un siècle. Nenge tolobaki ezali âge ya maturité absolue. Ezali difficile ou bien rare mutu akokisa 100 ans. C'est le début d'une nouvelle page, une fin qui lance un nouveau début. Un nouveau début qui constitue la confirmation et l'accomplissement de ce que l'on projette. Nzambe aprometaki nenge tolobaki ki nabilaka na ye, nani akokota nabilaka na ye? Nani akokota? Ndenge nini sikoyo? Ndenge nini toko zua maturité spirituelle wana? Ndenge nini toko zala capable kosalisa Nzambe na biso? Nzambe aye kovanda na biso. Nzambe aye kovanda na biso. Bokonzi ya Nzambe uti na bayuda ekotinda mana esika ekobota mbuma. Nzambe aye kovanda na biso. Esaïe alobi, si l'Éternel des armées ne nous a pas laissé sa descendance, nous serions comme Sodome, comparable à Gomorre. Nkolo Yesu kuna na bayuda abotaki te. Kasi tangu ayawe pe na biso aboti. Molimo mosantu akoya tokovanda na ye libela na libela akolongwa te. Parce que atikeli biso descendance na ye, nous serons avec lui tous les jours et toutes les années. Ti kokokisama ya bilaka. Tozali bana ya alliance ya sika. Jérémie 31 elobi na kosala na bino alliance lokola oyo ya kalate, parce que ya kala batata na bino babebisaki, me ya mbala oyo bokoyeba ngai Nzambe. Mutu akoya lisusu kolakisa bino makambo ya Nzambe te, po Nzambe ye moko mutu akobanda koteya bino. Yango tozali komona
mikolo na mikolo papa Simon Kimbangu Kiangani azali koteya biso biso batei tokosala nini tokoreperkite message oyo ye apesaka biso nde tokokende koenseigner yango po ye moko kati na biso azali koteya biso mikolo na mikolo. To leki na mukanda ya Hébreu to ikendaki kosukisa na mukanda ya Jean sango malamu ya Yohane. Yohane nini kolo Yesu alobi tolobi bien pona ko acquérir maturité spirituelle po tozala capable ya kosala makambo tokosalela yango ndenge nini prière ya nkolo Yesu epesi biso ba réponse. Nkolo Yesu na prière na ye azalaki profond, parfois azali kosala ba redite kozongelaka makambo. Nzambe na ngai nasengi ete baoyo balandi ngai bazala moko ndenge ngai nazali kati na yo bango pe bazala kati na biso, bango bazala mutu moko po bato ya mokili bayebake yo otindaki ngai. Tala nasi nalakisi bango makambo nyonso pe napesi bango gloire oyo yo opesaki ngai. Basi bayebi ko contempler bokonzi na yo Nzambe pe basosoli yo. Yango nazali kosenga azongeli lisusu bazala bato mutu moko ndenge ngai na yo tozali mutu moko. Nde yango tokozwa bokasi ya kobunda na moyeni Satana. Nzambe na biso azali na biso elongo soki tokangami na ye. Yango wana batata na bamama ezali clôture ya centenaire tosali lokola bilan tokomi na âge ya maturité biso baba koko baba na ekoloba na biso mukolo afulaka minu te. Pona nini? Bana mike bakomaka na periode moko okoyoka mwana azali kosala balobi mwana oyo azako fula minu, c'est-à-dire minu elingi ebima. Kasi soki yo mukolo okomi kosala makambo lokola ya mwana bakoyebisa yo papa mukolo afulaka minu te, c'est-à-dire mukolo akoki kosala lisusu makambo ya bana mikete. Biso tolingi kaka kofula minu, tolingi kaka miliki na potopoto. Biso tokomi bato oyo il faut tozala ba professeur. Toma Polo mutu alobi yango il faut tolakisa moyini Satana ke biso tozali soudé ke tolkokisi centenaire tozali kozela bilaka soki eye butu pe moi tokozwa yango soki bitumba. Tozwa exemple ya basurveillant bayebisa basurveillant ke surveillant okoki kolakisa mutu musapi te po musapi na yo wana eza munduki me okomona lelo kuswana kufingana eyo nakobeta yo ozali spécial wana ezali exemple kaka moko me makambo ezali ebele. Tozala kati ya papa Simon Kimbangu Kiangani tozala solo ya malasi epai na ye kasi solo ya bibembe te pona kosilisa na sengi na chorale de dirigeant bopesa biso nzembo mokili oyo mopesa melinga na sengi na chorale de dirigeant nguya pe nkembo ezali nde epai na ye mokili oyo mopesa melinga nguya mpe nkembo nyonso epai na nga boya epai na ngai nakopesa bino nani akolobela bino epai ya tata. Na bakuple na yango eyembaka tokobanga soki te tokolenga soki te tozali na ntoma ye molimo santo molobeli banani oyo bakozanga mpo bakota na Yerusalemi ya sika. Donc nzembo wana nina sengaki kasi
ezali kaka similaire, problème ezali te. Tosilisi boye na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Mosanto. Amen. Oremos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O nosso pão de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas dívidas, assim como perdoamos os nossos devedores. Não nos deixa cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, a glória para sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Abana na kebisa kabino bobongwana ete bozala mwina. Tolandi na bokebi nyonso na attention soutenue matei minene mauti kopesamela biso na papa révérend Alafa Ramazani Mwana Kabeya et azali représentant légal deuxième suppléant en charge des mouvements et associations na République ya Angola. Matei ya bongseli biso na mikanda mine atangeli biso. Psaume de David 127 verset 1, Exode 20 verset 1 à 17, Hébreux chapitre 5 verset 12 à 14, Jean chapitre 17 verset 21 à 26. Référence 2 Corinthiens chapitre 2 verset 16. Sangai mola toyangu ya satana komeka alunganga ite pesanga imbuya yako bengana ye azala musika nanga nzoto pe moli moranga ibikusiyo.
banso tomoni bokoti ya tata Nzambe nde tozongeli programme monsola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena kintwadi ye tata Nzambi wa izavwanda fakati kati kwa bana babantu tsilulu za mfumoto Yesu Kristo ovo mbote yandi kenda kutulombila nsadisi impeve ya nlongo ya kedika ilemba nensatambula kadika inzeiko kaka kambi fikunda nga yandi kintwadi beto tubankwa nsambu ekumakadi nsadisi tumwini tata Simoni Kimbangu tukale 12 septembre 1887 wena yeto kintwadi na telumbu kya uno yandi inzambi sedi ya mvu ntino yenge ntino mintino nzambi ya ntekila kayenako nzambi na kunlandila mpeka yenako yandi kwa di nzambi luvuva mulutujitomba yandi ukutovana lo kawankakako kabena boleko kabena mpepatatuko yandi kaka dina tulombele kwa sede tata mwanda velela watu tela mana tukuvana kiambote faki ulendele kutufwanda sedeto wanzambieto beto bana bako tukulombele wabakafulu watusigirigisa tusamba entsamu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa seditu ye untwadi ya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela amen nakombo tata mwana pe tata mulimo santo tolanda ki mate na biso tata pasteur mutate ya kibiso abandelaki na banzembo bayuda akena mibeko mikanda na ye asuka toyoki tobomba tosalela pona mokolo wana tobika biso toyebike tozali bana mapamboli tata Nzambe alingi biso mingi ye atikaka biso te toyebi malamu ke babunisaka biso ntango nyonso pa ya Satana Nzambe pe atiki biso te kolo Yesu ayaki mpona kobikisa biso tata Simon Kimbangu ayaki mpona kobikisa biso soki totali likambo oyo kolo Yesu alobaki na tata Simon Kimbangu musala ya tata eza ya kolala
daponi yo tata Simon Kimbangu kenda kolamusa bango. E solo tobungaka nzela. Nzela tobosana yango. Tokomaki kosala oyo nyonso tolingi. Satana mpe asimbaki biso makasi. Surtout loposo mwindo. Valere ezalaki te. Tozalaki lokola libanga oyo ebwakama. Mason atali libanga forme nango te esimbi te nati yango na fondation. Abwaki yango. Mais a continué kotonga moni non. Ke kozwa libanga na récupérer yango. Atie yango na coin po emonanaka. Mutu nyonso atala yango. Tata Kimbangu ayaki. Bakoko bamoni pasi. Bakoko bakangami. Ye moko pe papa Kimbangu alobaki yango bien. Toko kangama toko mona pasi. Po tozo kende na bana na bakoko na biso toko bota. Ba mona pasi yo tozana ngote. Bolamu ezala kati na bango. Yango mone lelo yo. Tobunga kanzela. Tokoma na nzela. Chikoyo ba devoir nyonso ba tata batikela kibiso. Yango tozo kolanda, yango tozali kosalela. Malgré mpasi ezali, bitumba ezali, koswana ezali, kobunda ezali. Biso totelemela kaka wana. Maloba ya tata Nzambe ata ewumeli ekosala. Tozomona kola eloko ezali te. Biso toyebi ke mabondeli na biso Nzambe ayokaka yango. Tango mapambo ezokota na nzoto okomona yango te. Tokomona kaka changement. Likambo osengaki parfois obosanaki na yo. Ebola yeli yo yebaka makambo oyo osengaki Nzambe asalisi yo. Mapambo okomona yango na miso te. Nga na ke na sengi libondeli. Nga na sengi mapambo. Nga na sambeli. Me bapesi nga eloko te na simba na maboko. Biso kuna tozalaka te. O basimbisa yo boye. Boye salisa yo. Bondela kaka. Tango Yesu soki asalisi mutu atini na mai na silo. Tomoni pe tata Simon Kimbangu. Na nkambo asalisi mutu atini na mai kenda kosokola. Mai ya sima. O biloko ya kosimba simbisa mutu. Biso tosalelaka mwana te. Ndimela Nzambe no na sor. Nzambe pe akotika yo te. Biso totalela kaka olingi Nzambe esala makati na biso mapamboli tozo yango. Tobungaka nzela. Makambo mingi balakisi biso na tosali yango te. Tozali pe kotonga Yelusalemi. Tine ezali tozo kotongela Yelusalemi. Mokili mobimba mabota nyonso ekoya na Yelusalemi. Mupaya soki ayeli yo okoyamba ye folalisa ye folesa ye. Programme ngomba pesaka yango nde biloko ezangaka te na Yelusalemi. Ndenge tomataki tuyaki na Ntinsani toluwe mituka tuye na mbongo Ntinsani tuye na biloko wana nde mapambo na biso tozali kotonga Yelusalemi tozosalela Nzata Nzambe. Biso tozosenga nde mapamboli ezala mingi. Makambo tozosalela mabondeli liwa etelema. La 21 etelemaka 9 ans bato bazali kokufa te. Lelo soki balobi na biso liwa etelemi
kimia mpe kokota kati na biso me totosa tata nzambe na nyonso azali kosenga biso yango sango monene toza nango yango wana batela elembo na yo komekama ye mingi mpo toyebi ke 4e génération nzambe alinga arekipere bana na ye bizalele ya moto na moto ezali komonana soki osalaka bolamu continue kosala bolamu na yo soki mpe osalaka mabe na yo continue mabe na yo nde bokokutana na tata nzambe moke bapesi biso yango wana tosilisi na komba tata mwana mpe tata molimo santo amen. Bika totonda lusia musu tutambudi kwa tata nzambi munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
En place, pour d'aller à vous, pour le salut. Salut! Tata Simonique Mambo Kiaman, Swalongo Swalipon, Bifrata Tutuso, Bifrata Mufran Kembo Tutus, Yimuya, Tata Swallow, Tukolo Bea Bakafuru Yatabola Ntitus. À vous l'exercice. Attention, compagnie d'honneur. À gauche, gauche. Pour les préparatifs du défilé d'honneur. Musique. Thank you.
retard na bapesi mbongo te baverse nano te bayongo verse toyokani ye Leta papa. oyo mpe totikali na mbongo na maboko toyaki mpona le 6 avril to nsinzali toya kotia yango wete te lobi na ntongo nde tosilisi topesi bakupe wana nde tosilisi libela kozonga toyokani Leta papa. bongo ikele wapi yao bandimi sawa allez Ok.